Bon, bonjour les enfants de Mieta. De voir la Zoki, Yangoyo, les gars, ils ont makasi te. Les gars, juste l'eau, les gars qui makasi pour la copine Sango. Les nègres de jeu du niveau, les gars makasi te. Awa, Batangi, Totangi, Zali, Dieu le Père, source de l'alliance ancienne. Donc, Awa, tout ça l'éternité. Le commencement, c'est ici. Awa, commencement, il y a l'autre, tout ça, il y a cléo. Puis la chaîne, ça va bouter, la chaîne. Chaîne, ils ont crochet. Donc, tiens, on a système la chaîne. Chaîne, à l'Ibosso, Awa. Dans notre temps, il y a Exode 3, 6. Tant que nous avons Azoé Moïse, Alobi, Nazali, Nzambe, Yatata, Nayo, Abraham, Jacob, na Isaac. Or, ce qui total, Moïse, Mutabota qui est Ezaraki, Abraham te. Papa et Abraham, papa et Moïse, Azana Komboraï, Abraham pe papa et Azana Komboraï. Moutou ya liboso nzamba conclure na alliance Ezaraki Abraham. Abi na nzamba papa na Abraham. Yango to tient la crochet liboso kombo ya Abraham. Tant Abraham a eu kufa après Awa. Comme nzambe ya Isaac, a conclure na Isaac. Alongwe na Isaac, aye na Jacob. Soko tali Awa, eza na flèche yango. Flèche yango eza Awa, flèche. Donc tolongwe Awa na éternité na début, nde tozokende. Tant tozokende na parcours oyo, eza balliance, oyo totangaki na Nouveau Testament, na Matthieu chapitre 1er, kobana na 1. Balliance, tu es suka Awa. Alliance, donc alliance ya suka, ya Nouveau Testament, Awa, et suka na Joseph. Dans cela, Joseph, nde aye ko agendre Jésus-Christ. Oyo ezaka ba symbole tozotia pona toyeba. Oyo ezali siko naissance ya Jésus. Naissance ya Jésus-Christ yango. Na naissance ya Jésus-Christ, donc na naissance ya Jésus-Christ, yango tumonya Jésus-Christ abotami awa. Tobengi yango Dieu le Fils. Jésus-Christ, source de l'alliance nouvelle. Donc, on va dire que la Bible yango moko est composée na alliance ancienne, na nouvelle alliance, pardon. Tant alliance est donc nyonso awa objectif kayo expliquaki objectif à Jésus ya Nzambe zalaki mobikisi abotama. Tant mobikisi abotami, mobikisi akotika la libera te. Fallait mobikisi a accomplir mission na ye après azonga. Yamana moni mobikisi tango ye kobotama, tango alingi azonga ale oyo nde totiaki oyo eza crochet ezomona na bien te, eza crochet ya rouge, eza na bacré ya rouge. Yango esali kwa moi effacer yango premier crochet oyo akangami na Jésus, yango Pierre abisi toi je bâtirai mon église. Kayo l'expliquer yango très bien, vous comprenez yango pe. Awa yango bakomaki donc bapôtre tout ça, l'église eza bâti na l'enseignement ya bapôtre tout consort yango. Alors yango abi si tu m'aimes paie mes brebis. Brebis wana ezali etuluku ya bato oyo Nzambe abikisaki bango Jésus-Christ. Tango ya azokende fallait mukatika la responsabilité ya bato yango ye Pierre paie mes brebis. Donc Pierre bato nyonso wana baza na kati ya crochet oyo. Bokoya komona na deuxième crochet oyo topesaki ndakisa nani ya apôtre Paul. Apôtre Paul yazaki apôtre ya bapayen. Apôtre Paul akutanaki na Yesu awa te. Apôtre Paul akutani na Yesu boyebi yango na nzela ya Damas, Acte chapitre 9. Akutani na nzela ya Damas, na ndenge ayebisaki ye na ndenge akonkoli na ye alliance, na ndenge apartir apôtre Paul nde banation bapayen toye koyeba Nzambe. Donc baalliance bandi kosakonclure yango ka ndenge eyaki kotourne awa sikoyo eza na baflèche ezomona na tele baflèche ezali awa. Baflèche ezali awa, baflèche ya chemin de retour. Donc flèche ezozonga na éternité, ezozonga côté masolo ebandaki awa nyonso tu basikaki bino ezozonga oyo nyonso eza bapériode, eza baépoque, oyo nyonso eza baépoque, eza bapériode.
na kati awa baprofete mpe babima baleka bahomme puissant baleka na kati wana basala baministère basala misala ndenge na ndenge. Lelo tozoloba église eselongo etape ya bapierre topusani toyeti na miniti oyo nasala escale awa Ephésiens 4:8 yango tolobi ke Jésus Christ azokontinue kotravaille kaka na bato baprochaki na pierre te. Jésus Christ abokomona keno eta monte amataki azwaki quelque bato baprisonnier amati na bango. Lo Nzambe aza moto basalaki calcul te. Nzambe akofanda boye akekoluka mama moko soulard to ndumba moko boye amatisi ye alongoli biloko akati ya mabe akreye na kati na ye atie alliance moko kati na ye basali alliance akitisi ye na se mama wana to papa nakoma source ya bato moko boye. Donc yango oyo nde totiaki awa mpona koexplike kodifferencie bato oyo kuna na bato oyo mais baza biso tu toza toujours fondé na baenseignement ya bapotre. Donc tozoteya kaka eloko moko mais différence eza makasi ndenge tozwaki na batémoignage tozwaki moto mosusu abongoma mpona nini na nzala, moto mosusu abongoma mpo basuspendaki paster na ye, moto mosusu me na kati ya bapaster nyonso baserviteur de Dieu eza na baoyo vraiment baponama Nzambe mpena ye azwa bango baza baserviteur miracle bato kwa baapôtre Paul. Donc c'est un peu ça. Après toye koloba tozalaki kolakisa clé ya suka yango. Clé ya suka papa Jérémie otunaki yango eza na rouge. Eza na rouge. Église corps de Jésus. Église corps de Jésus. Biso tout toza siko awa. Toza siko awa. Toza siko tant ya suka ya église yango tozali awa. Donc na kati awa ezali na mutu na mutu nde tolobaki dimanche pasteur la gloire pour Christ ya pasteur Kindia aza kaka na kati awa. Na kati ya pasteur Kindia la gloire pour Christ, na kati ya pasteur Kindia ya la gloire pour Christ oyo pe nani alakisaki biso ezali. Donc na kati ya pasteur awa na kati ya nini ya crochet oyo grand crochet, na kati ya grand crochet pasteur Kindia église mobimba tozali awa. Na kati ya pasteur Kindia tala ba petit crochet eza na kati, ba la gloire eza na Angola, oyo eza na Italie, oyo eza wapi neti pe la borne pe aza kaka pe awa. Na kati kuna bato na yeba église nyonso tu na kati kuna baza kaka awa. Nani oyo ba papa Kayola apesaki lobi ya chapelle de vainqueur docteur Oyodepo ye pe azali awa. Na kati kuna chapelle de vainqueur bana na ye baza na kati kuna na kati kuna. Donc église ya monde entier tokomi na biso déjà awa. Oyo clé ya suka oyo nde tozongi na éternité. Donc c'est ça, tozongi na éternité. Tobengaki yango lobi ezali saint d'Abraham. Saint d'Abraham yango ndeko moko Benjamin atunaki mais eza mwa compliqué parce que biso balakisa biso ke flèche ekendaka kaka éternité eza kuna, mais à partir ya compréhension ya lecture. Donc objectif ya Nzambe ezalaki abandi makambo na ye akendeki mpona mutu moko boye abima mpo asauve bato na ye arécupere bato na ye. Ntango Yesu aye apesi makambo mpa bato abandi korécupere mpo bato yango basala nini tozonga kaka awa epai Nzambe parce que towutaki awa tobimaki na nzela ya Satana nde sikoyo fo tozongela kaka awa. Donc je crois eloko ya grave eza te, même soki na explikaki te bino moko mpe bolingaka boyeba bandeko baexplikaki mpe bien balobi ke eza kaka de schéma kaka oyo ya likolo na ya se oyo totiaki kaka mpona kopesa mwa ndakisa moko boye na ndenge ezalaka ke moto akoki mpe kobrise alliance. Nde tolakisa mpo tocomprendre quand même conséquence ya alliance ndenge ezalaka. Soki moto oza brise alliance eza brise omoni ke totie vie moyen continuité pe ezala eza te. Wana sikoyo ekomi ndenge Kayola alobaki awa omoni ke na kati église esi tozala plein. Donc grâce ya Jérémie ezofonctionne, grâce ya évangile eza kofonctionne, grâce ya Kayola eza kofonctionne. Okomona sikoyo nani na biso oyo crochet na biso oyo ekovimba ekokoma puissant ekokoma fort. Yango na ntongo nayebisaki no makambo ya nani awa na kati ya tozi lokola apôtre Tambo Lukoki. Apôtre Tambo Lukoki aza na port d'acier. Na kati ya port d'acier bana bazali awa bana baza. Donc nde forme boule moko yango mona na ville ozi na hébreu alobi ke tozala na limeme na baconducteur na biso, tozala na respect na bango, tosunga bango mpo basala mosala na Nzambe
na mawa te po sino te kozala na biso litomba te parce que bango nde bakorendre compte na baame na bino donc baame na bino eza na kati awa yango monaka moto aza na kati ya alliance ndenge bible elobaki keno biso neti toza bana na nzambe boye toza na kati ya jésus na kati ya papa bisika bileki likolo donc tokoloba soki toki tozonga bino boza na kati ya alliance ya tangata aza na kati ya jésus aza na kati ya papa aza na bisika bileki likolo yango monaka bana nyonso bakota na kati ya vision ya papa na bango ekomaka pasi donc bana oyo babanda kosibiri kaka oyo nzambe akana mpona bango yo moto ya misala mabe okolia mwana te avant le temps po okokoka kozwa ete avant olia ye kokana paster na bango soki okoki paster na bango nde apres okoya korekipere bana oyo tanke nanu papa na bango okoka ye te alliance ya papa soki eza makasi koleka ndoki wana okosimba bana oyo te donc voilà un peu oyo totiaki kaka mpona kolakisa conséquence inconvénient ya kobrise alliance donc epesa rupture ekopesa faiblesse ekopesa donc donc tokokoma na nini te na destine te donc na kati bakoba te biso nyonso te tokokoma na destine mais tokokoma na objectif mission nzambe atindaki biso grandeur ya makambo paye tosala na kati ya mokili moye tokokisango eza te parce que yo na kati awa na kati deja obrisaki donc ndamina répondre mbango na profite na papa Jérémie ndenge obaki non omoni biloko wana tobrisaki alliance te mais tobrisaki nde ignorance non mais l'ignorance va briser aussi l'alliance l'ignorance ekobrise alliance na sens nini ntango ozoza na ignorance oyebi kenge fo nasala eloko osali yango te eloko wana eza brise to eza brise te eza brise donc objectif oyo efalaki tosala yango tosali te parce que ignorance donc topreparaka baterme te na makambo ya nzambe toutilisaka mingi baterme te parce que l'intelligence de l'homme eza différent na la sagesse de Dieu na l'intelligence de Dieu voilà un peu na mokuse oyo nakoloba donc soki olobi obengango ignorance bible elobi notre Dieu ne tient plus compte des temps d'ignorance donc l'ignorance na yo ozolamba yango eza ignorance au contraire ozobomba nde satana obimisi satana ndambu mais otiki satana ndambu mais soki ocomprendre ke non abrisaki alliance omoni force wana motivation wana ya koyeba korepare alliance ekozala ndenge moko te na moto azobake non nazalaki nde na ignorance omoni nazalaki nde na ignorance omona olambi yango neti mwelo moto satana bombani mais alors que dégâts makasi asalaki na kati ya na mission na bino moyen orepare yango comme il faut ekozala te mais soki tocomprendre ke bible elobi ke oyo aza atiki mosala na oyo aza koboma oyo aza konéglige na oyo aza koboma bazaka ndenge moko nafandisi phrase wana bien te mais boyebi ke ekomama ndenge wana donc voilà un peu na mokuse en grosso modo lokola nalakaki il fallait kaka nasalela yango donc sadi ke kolongwa awa okoma awa eza na bato mosusu bazali baelema na kati ya baensemble napesi kaka neti yo papa napesa exemple ya nani ya docteur Coco. Docteur Coco c'est un pasteur aza na église na ye azokamba aza na bandimi na ye mais docteur Coco aza kaka na kati ya awa c'est pourquoi bokomona ke soki otangi na généalogie ya Jésus bokomona bato lokwa bamoïse batangi bango te bato lokwa baeli batangi bango te bato lokola baélise batangi bango te mais baza na kati ya elema ya mutu moko na kati wana baza na kati donc c'est un peu ça voilà un peu eloko nalingaki naloba yango wana donc finalité ya ancienne alliance eye kosuka awa na place Joseph aza koagendre nani Joseph agendre Jésus Christ ntango Jésus Christ abotami nde nouvelle alliance ebandi na kati ya na nzela ya Jésus awa finalité esuki awa début ebandi awa finalité ekoya kosuka koto eza sens contraire or koto likolo début ebandaki awa ekei kuna ekomi na fin kuna sikoyo na fin début ebandi na Jésus eyekoya bopa ekosuka sikoyo na finalité côté oyo ancien testament bandaki nde côté to tokaya kosokola voilà un peu na mwa mokuse eloko nakobaki koexplike bino yango wana tika nzambe apambola bino je crois a na niveau eza bino moko bokoki kobanda eza kopesa baexplication na bino bokoki kosunga bandeko mosusu bokoki mpe koenrichir yango na ndenge mosusu eloko makasi ezalaki tobimisa yango nao na kati ya eloko te
topesa image pour comprendre que makambo tooloba eza kaka makambo kaka ya bongo bongo te, c'est une réalité eza pena pratique. Voilà, soki tozokɔta na intercession moma na biso ya intercession na longolaki na profita ya mwa ta oyo pour ke bakopesa mwa misala na biso ya mike mike.